tema na yo. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Mama. Wete mwete. Mama. Merci éternel. Yo. Merci mon Père. Merci Esprit tout cette puissant. Mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Amen. Mutu azoya na mbongo azopesa mbongo. Oyebi te nini mbomba na kati ya mbongo. Sacrifice nini eza na kati ya mbongo. Mutu asepeli na mbongo. Oyo ya moni na niso. Le cœur de l'homme est torturé. Elingi koloba ke mwana na Nzambe tangu tongo ezali kotana ozobima na ndako na yo po kutana na batu yeba ke ozobima po kutana ba problème okutana kufa okutana maladie na kati ya batu biloko ebimaka yango. Amen. Soki moto akufi okuta ke bato nde babomi. Moto abeli okuta ke bato nde babwakeli maladie. Oh babwakela ye bapesa ye mari de nuit femme de nuit. Oh bakanga misala na ye mutu ça très dangereux. C'est pourquoi mutu so lingyo longa ye zala na vie de prière. Ja eloko nyonso ya yo za kosala na nini na losambo. Ja eloko zo sala na prière. Mutu akozala na problème okoyeba te. Nzambe kama mutu aretele. Amen. Amen. Mwana mwasi moko mobali yake kobala ye. Mwana mwasi wana alongola bazemi 7 fois. Ba complication akoyi kobota lisusu te. Mais une très belle femme. Mobali amoni ye, mobali aluli ye. Mwasi andimi. Mobali yake apesi ba dot makambo nyonso. Famille ya mwasi bazali kozwa pe dot. Mais bayebi ke mwana na bango aobota te. Banji dot. Mobali ayebi eloko te. Ake apesi nyonso. Azwi mwasi ate na ndako. Basali 10 ans mwasi azobota te. Mwasi azoyebisa pe mobali te ke na kobota te parce que na longola bazemi ba complication eya na kobota te. Mobali ya kozwa ba pasteur ba yebe na ndako prière. Mwasi azana kati. Toke de hôpital, mwasi akepe hôpital. Le cœur de l'homme. Mobali a posé la question. Seigneur, qu'est-ce qui se passe? Na salini. Nzoka makambo ezawa na mwasi. Le cœur de l'homme. Amen. Le cœur de l'homme est très compliqué. Alors, Nathan au bon de la Nzambe, au bon de lié malam, au solo li na yeke papa tongo etani na lina bima, nazoke de boy, bomba ngai, batela ngai, bundela ngai. Alors, ato kuta na bato mabe, ba osalo eloko te, parce que Nzambe ako bundela. Est-ce que vous avez Nzambe ako bundela. Si moi dans mon bali qui s'est donné dans ma prière, aye ko lala na butu, aye ko penda voix izolo banaye. Tout na moi na mwasi alobola bazem akobota te ndenga zawa. Ala musi mwasi atuni mwasi. Parce que alobola bazem na vie na yo mwasi aboy. Est-ce que ça la boy? Mwasi aboy. Est-ce que ça la mwasi aboy?
babengi basali ya nzambe mwasi ya boye basali prière bake na bango lokola ezalaki prière elonami lokola bakonsultaki nzambe elonami Dieu ne choue pas mwana mwasi ebandi kotungisa ebandi kotungisa tongo moko abengi mobali moye na bombela yo ezalaki tala na sala boye tala na sala boye tala na sala boye tala na sala boye zwa bata nyonso balekisi awa azoya koloba te mpo mwasi azali na besoin alo awa azoya koloba mpo intervention ya nani ekoti ya nzambe botala le cœur de l'homme naotalisa bino bato sur la terre afin que so yambi mutu avant bolia bosala prière avant bosolola bosala prière avant botambola bosala prière tala motema ya mutu kaye azoyebisa ndeko na ye tokende otikanga na zamba tokei leki na nga leka liboso leki na ya leki liboso na motema bolingo yaya na ngai bake zamba nzoka yaya na ye azalaki na mbeli na loboko abele azoyebaka mbeli oyo tosoki ekaka mo matiti nzoka mbeli wana ezali mpo abele azala ni akufa le cœur de l'homme. Amen. Mutu akosala yo mabe osatandre na ye ondima te ke ye mutu akosala mabe. Je vous avertis, pose à la plus na confiance na nzambe. Amen. Amen. La Bible dit ton ennemi c'est les gens de ta maison. Les gens de ta maison li koloba bato baza pene na yo. Ba o ba yebi yo nzinga nzinga na yo. Bango bato bakosala mabe. Les gens de ta maison. Nde bozoka ke Yesu bazoteka ye na Juda bazali disciples na ye. Amen. Amen. Le diable akenda kozwa te moto mosika po basala mabe. Jamais. Ekeba ko trahir te moto oyo azali proche na yo. Aza kosala malamu o trahir ye. Kosala mote. Tous les traîtres sont punis. Et pas yanzam. Le traître. Moto aza kosala malamu. Aza kopesa yo. Aza kotangisa yo. Yo kani ye. Bayeli yo poison. Ozu poison. Okani ye. Nakobima na mobali na ye. Nakobima na mwasi na ye. Tous les traîtres sont punis. Ba traître nyos. Zamba pesa bango et tout. Amen. Amen. Ndoko yoka ke moninga na ye bazalaki na ye. Akeko bimana mwasi na ye. Moninga na ye obaliaka na ye. Dès que moninga na ye akozala okura ke moninga na ye bimana mwasi na ye ki amitié kozala lisusu ezala te. D'ailleurs mutu wana mosali babe akokima ye moko. Akokima. Même si moninga na ye yebi nanu te, ya komona ka lokola yebi. Le cœur de l'homme. C'est pourquoi il faut être très prudent sur la terre. Amen. Le cœur de l'homme est tortueux. La Bible dit qui peut le connaître. Nyonso parce que bato va fongoli motema pour laisser la place na Satan. Na dragon. Bato ba boyi nzambe. Politique et boyi nzambe. L'église et boyi nzambe. Bona koluka bakisi. Est-ce que l'église est amolaka na kisi? Bato akomi kotambo cette église na kisi. Mais bitan toza l'intérieur. Mutu moza inganga. Banganga oyo ba football lokola ba obo komisa hawa ke ba mormo. L'intérieur na biso kuna. Ye pas ala inganga tosala ba bakisa ba match.
bakende consulter. Mais kaka ye chef ya chorale ya protestant. L'église moi protestant. Si ko bazo sala ba compétition ya koyemba. Koyembela nzambe ko na ba compétition. Na mission vanga wa. Mboka o baye mboka o c'est au chorale ko bimeye yemi si ko ba luka banane ba obima premier. Ah. Premier wa ba obima selon état d'âme. Ou bien premier ba obima selon ténor. Hein? Bato ya mokili ba ko juger selon ténor. Alto. Ah bataki alto. Mais Nzambe akotala a sonder le cœur et le rein. C'est-à-dire même à eux na moto boy bayemba ki bien té, mais ceux qui bayemba ki na mitema na boba salina bakis. Église pointé ya ni ba ngo chorale na wewe ni premier. Amen. Chorale na bango ni premier. Ba sentiment ya mokili. Ndeko komona na mokili. Mutu oyo aza kosala malamu bata mokili ba olinga yete. Ba kolinga oyo aza kosala mabe mokili. Bazui moyibi. Bache assassin. Bazui mutu malamu Yesu bache, bazui Barabas bache, batuni bato na mokili. Na kati na bango mibale, bolingi to bomanani. Bata mokili balobi mitema ya bato na mokili ya mbindo balobi boboma Yesu botika Barabas notre assassin. Mais soki okenda mibeko na bango okokuta balobi koyibeza mabe kobomeza mabe kozwa mwasi ya muteza mabe kosala boyeza mabe. Mais bazotuna bato entre bango mibale toboma na totika na balobi boboma Yesu. Batuni bango na Pilate asali nini bapesi te raison ya kobomba ye likambo asali pona nini mitema ya bato wana elingai kaka Yesu te pona malamu bandeko sana. Amen. Amen. Bandeko conseil gratuit zala na confiance d'abord ya Nzambe mokili. Ce qui ont la confiance il y a Nzambe mokili, le reste des problèmes est résolu par la puissance de qui? De Dieu. Biso nyonso tozawa mbele tuzate mbele tokufa biso nyonso. Ça signifie quoi? Mokili si côté la biso pe ba complot biso nyonso. Ténèbres si ça la pe ba et chat pe mitambo contre biso. Bando ki a famille ba côté la biso pe ba réunion. Ba proche na biso, ba kota pe ba réunion ko sala biso mabe. Mais si nous sommes vivants par la main de qui? De Dieu. Moto nyonso azawa risika ba sala mabe na moto na proche na ye. C'est pourquoi erreur biso to sala kezani. To yaka kokoma prudent na bato, tango zi problème na moto. Tango zi problème na moto, moto na bimseli yo baloba ya mabe. Mutu wana sali yo ba complot ya mabe ndo yeko comprendre si baka azale mongona na ngai. Après komi na ye prudent. En retard. Soit le bagage le poison. Au kufa. Zala prudent avant même problème exact. Amen. Amen. Zala prudent avant même problème exact. Donc ma commune soyez prudent comme les serpents. Oyo Yesu bazoya ko soyez pour bakende na fête Yesu amoyi. Alobi na okende fête te. Pona nini? Alobi te ngonga nange kokina te ok fête bino boke. Yesu amoyi. Yesu asali ba sentiment te. Mais biso na mokili nous mourons à cause de la sentiment. Amen. Amen. Mutu azokende kokufa na soni. Tozalaka na soni po yebisa mutu vérité ya likambo. Ndenge ezali. Te na lina nga otambola na yote. Mutu oyoka soni. Azokende na soni. Ok kufa. Amen. Ok kufa. Le cœur de l'homme est torturé.
qui peut les connaître. Le cœur de l'homme est méchant, qui peut les connaître. C'est pourquoi ténèbres yebi que mutu wana na o wana bazalaka bien. Basekaka. Tangu nateyaka, mwasi ya mokonzi moko na mboka oyo. Abengi ngai. Na téléphone. Allô? Bonjour papa, bonjour. Alobi na kolingana se présenter te. Mina yeba payer mwasi. Alobi na landa kamateya na yo. Eza kitoko mingi. Na oyebsoka biloko mibale. Aza mwasi ya parmi bakonzi ya mboka. Alobi mosali na nzambe keba na mwasi na yo pe keba na entourage na yo. Baza l'entourage église, baza l'entourage ya famille keba na bato mibale wana. Mwasi na entourage. Ayebisinga alobi soki papa moloto akufaki ezali à cause de l'entourage. Elle m'a dit très clair. Alanda matea moko na tea chamo to bakata. Après le wale moloto. Sala ye bien te. Nde azo avertir ngai. Keba na ba proche, keba na mwasi, bato mibale wana. Alobi politique soki alinga kote la yo basala yo mabe. Soki mwasi na gaza faible ba kote la yo. Soki entourage no baza faible ba kosala ni ba kote. C'est pourquoi ato ke pande kona yo ba che biloko kolia. Kolo bateke parce que c'est ma grande sœur. C'est la femme ya ndeko na ngai, ozaka na confiance ya kolia. Non. Ça la prière. Biloko oyo eza na biloko ya kolia wana miso komonte mona kaya ngote. Il y a des poisons physiques et des poisons spirituels. O batiela ka mingi ba politiciens ezalaka ba poisons spirituels. Poisons spirituels ezali un traitement dans le monde ya ténèbres. Va consulter nganga. Nganga travailler yo, a travailler yo. Apesi bango eloko. Bo kende kaka, bocha na poignée ya motoka. Bocha na poignée ya ndako. Bo salaka sini boy, bo beta bo. Yo koya na poignée ya ndako tali bo moni eloko te. Mais osimbi poignée, oyoki eloko moko ya mabe ekoti yo na nzoto. Le bitan on a simba yi poignée wana, dina yoka kibie, na yoka kibie te. Poison spirituel et continue dans tout. Poison spirituel et kokakate batoyo, en lui il y a l'effet de Dieu. Le corps c'est un démon, des morts. Ce qui a coûté mort en disant de kati na yo, moya pensa kota ezali. Poison physique eza ba poison ba traita ko yoki o pile ba sali boy, o matiti boy ba sali boy, wana réaction en ezala sur place. So bachele na biloko kolia ole boye soit to bando sanza fulu mutakoi sur place ou bien bachele na masanga ameli masanga mutakoi sur place. Mais le reste des poissons boyoka bachele politiciens poissons azali na poison sont des poisons spirituels. Amen. Le cœur de l'homme c'est ce qu'on a vendu la émission lelo. Le cœur de l'homme okozwa problème na yo oyo elekeli yo na vie na yo oyebisi ye moninga na yo mabe na yo oyebisi ye e na tour na ye ekomi parfait ya kopompaka bato nyonso soki amoni wana oyebi asalaki boy amoni wana oyebi asalaki boy akomi wana oyebi asalaki boy mutu wana zana kosala ko po même sa réputation na yo mutu. Amen. Lelo nazo parler biso si confiance panza ate sika mosala kolanda te koseka ya bato
Beaucoup de sika mosala, bozo seka. Quand quelque chose se prépare contre toi, vous y bâti. Bako seki sa paye. Mais va monter au coup. Yo vous y bâti. Amen. Dans l'église quelque part, bako di réunion moko contre ngai. Alors papa moko azali conseiller à pasteur l'église wana. Amoni biso. Dans mon émission, bonjour frère Charles, bonjour de Gomongo Samuel. Alobi, à ce qui s'est abosé bien. Alobi, Togolia Tabawana Lelote, Togolia Ambo dans 2-3 jours. Aïe, tu dis ce locoan. On va te comprendre le locoan. À ce qui s'est dit. 2-3 jours après, nous avons commencé au Bégangal. Lengo zawa osima musalate po sali album po yemelinza na yeko comprendre tato po seka sekisa ni biso ti ayebisi biso ke tabana to kolia dans 3 jours nzoka bandolo belanga. Amen. Moki moki na cour ya filature oba filaka bato bakoti na agent moko ya renseignement na veni bazo file yo bayebisi bango ke oza na veni bokaka na zone tel mutu wana aye mpe na veni na bino na veni wana akoti aye na veni wana aluki jeune fille alingi ye aye na veni wana azwi predot apesi azwi predot asali nini apesi me mwasa na olinga ye teke abala ye te azaka na opération siri moto batindaki ye deke azo abali bomoniki abali na veni bolobi tozwi bon frère apesi bino confiance azwi mpe ndako akofutela kote na bino ah bonjour bonjour nzoka ya mission ya kosala nini ya kofini. Professeur moko azopesa biso cours ya filature lelo je crois za colonel alobi médecin moko fo bakanga ye médecin yango azalaki camarade na ye police a utilisé ye po bakanga camarade na ye alors asali nini alati bilamba ya salite akitala moninga na ye alobi ah nde naza boye nazoyeba problème na mosala balongoli nga mosala naza na eloko mosala te zwanga nazala ta sentinelle na yo moninga atali moninga azwi azala sentinelle nzokaka mwa telefone na ye oyo aza nango médecin wana abimaka ntongo makasi azokaka butu makasi nzoka moninga ye azoyeba batan kotaka batan bimaka ntango aye kaka aza na balcon aza mpona na nsima abengi polise boya asi ayaki polise baye bakoti basali nini bakangi ntango bakangi ye bakei le même jour yebakimi mosala motu mateyo nazoteya biso révélé par Dieu mutu nde abomaka mutu okomona te taba ye koboma yo ngombe aye koboma yo mutu nde azoboma mutu na ntango bato na kati ya bafamille bazokende kosimba bakisi mpo akoma na mbongo kisi mpo koma na mbongo ezosenga makila ya naye ya bana famille na bino eza monene oyo akezwa bakisi yo koyeba te me ntango okokutana obenga yeka mwana mama leki mwana mama kolutu oza na confiance wana ya famille nièce neve okozala na idée te ke ye ndeko nanga moto akosalaka mabe oza na idée wana te parce que oyebi ke boza makila moko parce que oyebi ke mwana ndeko na ngai parce que oyebi ke mwana mama kolutu mwana mama leki okozala na idée te me yebi sika akoti poazwa succès na ye basengi ye mutu atie na liste. C'est pourquoi attendez qu'on a yo yambi yambaye na prière.
Amen. Mutu akoya kotala yo. Masolo oyo azobetela yo aye kotala yo eza yango te ya ye. Aye na bituma moko spirituel. Mais physiquement aye kotala yo aobetela masolo mosusu. Mais aye ko attaquer yo spirituellement. Yamai na prière. Loba Nzambe ezala na biso. Na yami ndeko na kombo na Yesu. Mission aye na ngopene na nga loba ayoka. Loba sala nini? Ayoka. Butu moko na lali pongi na zolota mutu moko amisala mabe aye kwa atake ngai toko eza kotana tata moko ya bukaka bandoki ya bukaka oyo bakanga bavi ya bato ayebisi niese na ye kende kotikanga kuna esika wana basambelaka baprie mpo na ngai nazobela zoka bandoki bakoti complot mpo baatake ngai biso na kimbo ye na mokaka ndoki azoyeba ke place tel bazosambe papa mokolo démarche même kutu moya tambola makasi eza bazwi baye na ye ba 15 heures bakoti nga bandako ya likolo nga likolo namoni bazokota na yoki vo ezoloba na ngai omoni moto omona ye na butu ye wana confiance na Nzambe ba mama ba Suzanne ba ye wana alors prier bakoti na prier na Nzambe tondisa maboko na ngana nguya na moto tana kokutana na bato wana oyo nyonso ya mabeba ye na ngwezongela ba na ye kokita bonjour bonjour ni ali papa na ye na zobela ochanga maboko asengi na chaye loboko or na kocha loboko likola motu ya mutu soki ozana makasi te milimo mabe na ye ekon zala transférer là nazwi loboko na kiteli au nom de Jésus-Christ na lobi Nzambe yo monaki mpo olobelaki ngai lolenge nyonso papa ayeli awa ya mabe ezongela ye moko moto andosuba na bilamba sur place papa makufa asubi wana sur place ebongo soki ngambo Nzambe azala itre amen Amen. ntango batongaka eglize ezokola lokola cité Bethel bokanisi na kati bamamo batondi wana bazaka bato ya Nzambe des sorciers sont là et des sorciers et la sorcière na basorcière bakoti na église bokati mission ne bayeli ya église ya Nzambe ema ata bazoyeba Yesu azali ya bango mpe bazosepela basorcier baza na mission na kati église un jour église esala nini epanzana mbinde ekote mobulu ekote église ekoma bar ekoma lokola wenge baza na kati amen makambo nyonso elekaka na église bato bakende obetako banani bango il faut être prudent et ceux qui ont constaté que ami oyo ne me protège pas ne garde pas mes secrets kotambola na ye te amen oza na fiancé azali te na basekret kobala te kobala ye te azali traître akotrahir yo kobala ye te amen na lola kuna boyokaka te que angelo atrahir angelo mosusu ezali na lola kuna ezali malheur à la terre car le diable est descendu animé d'une grande colère. Le diable est descendu sur la terre animé d'une grande colère. A eu place na bitema ya bato. Bato bakomi kosala mabe. Bato bakomi kosala ba crime okoyeba te. Likambo ekozala oyepe okoyeba na yo te. Loba kaka Nzambe a intervenir. Nzambe asala quelque chose.
kosala te partenaire no mabe, kosala te proche na yo mabe, kosala te patron na yo mabe, bato misala na yo mabe, mobali to mwasi na yo mabe, parce que bapesi yo mbongo osala ye mabe, kotrahir te ndeko na yo, parce que les traîtres sont punis. Botanga mako traître nyonso nzambe apesaka ye to, e nzambe abundelaka ba oyo ya ye, nzambe akotaka makambo ya ba oyo ya ye. Nazosilisa Samson est de Dieu, serviteur de Dieu. Boyoka avantage ya kozala mwana na nzambe, nzambe aponi yo osangisi ye na milimo mabe te. Bomoto na ye na nzoto na ye etindi ye akende kolinga mwasi oyo nzambe te moto apesi ye. Wana basentiment ya corps sur la terre. Atali kala miso ako moto amoni mwasi kitoko ake alingi, me mwasi wana nzambe te moto apesa ki posa na ye. Ezana ba posa ya moto sur la terre, ezana ba posa pe ya nani ya nzambe. Lukaka mingi na vi na yo ba posa na yo ebala na ba posa ya nani ya nzambe. Oh ma combien lobby, tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Sur la terre, na posa ya te nyonso parce que je suis libre. Non. Ezana loko na posa la moti. Ake alingie na bo moto na ye. Nzambe aboyaki ye te parce que ake kolinga Delila, atikali mwana nzambe. Me nzambe ayebisaki ye ke secret oyo ya ngai na yo kolivre yango na moto te. Nzambe aza nzambe ya basekret. Bokangi eloko wana na monde politique, soki oza na entourage baza na secret te, me balivre yo. Même na monde spirituel. Amen. Yango nga nazalaka tobozala na yo tolongo apa toke tokomi kingasani place wana yo yebi ke totikali wana o se déplacer. Si bano pe natiko se déplacer po na yebi te esika yo okende oyebisa banguna nini, natike na kingasani natike na kikoli nga pe natiko se déplacer. Nazala ndenge wana potambo koya okutanga wana te na se déplacer na quelque part. Bomoto na ye etindi ye azwa secret na ye na nzambe alivre. Nzambe atika te Samson batobole miso po Samson alingai Delila po ekobonela Delila te. Nzambe asilikeli Samson po Samson abuki mobeko ya secret. Amen. Le péché c'est quoi? Et pas ya nzambe. Péché ezali eloko nzambe interdire yo kosala te yo sali nde yango liso. C'est pourquoi chaque homme de Dieu a ça ba mibeko spirituel au monde spirituel epesa ye. Soki abuki mibeko wana nde azi problème na nzambe. Abuka mobeko ya secret. Bota la politique na biso, bota la musique na biso, bota la église na biso ezana secret. Hein? Moto azana yo tango boza bien. Tango zo pesa ye. Soki kaka bo discuter azwi nyonso oyo bozalaki na ye na nkuku abimisi yango en plein air. Est-ce que wana moto te? Amen. Est-ce que vous avez un wana moto te? C'est pourquoi solingo yeba moto ki azama be mukubozo neka problème. Soit na ye problème. Donc mona ma be ya moto. Mais soki moto zui na ye problème te. Okoloba za bien. Aza boy. Ne soit na moto problème. Ne mukolo koyeba ke moningo mwasi oyo
mobali oyo bandeko oyo nzoka bazalaka boye. Le cœur de l'homme est dans Dieu. La justice. Botala moto. Maman aboti bana. Mibale na France. Misato na Angola. Maman na bango akomi mokolo mubange. Batike na Kinshasa iye moko. Oyo na France mibale bazwapi. Oyo na Angola mibale bazwapi. Mutu azokipe mama oyo aboti azali. Mama akomi koya koseka ba prière. Nzambe atushe mitema ya bana bakipe ye na kati ya Kinshasa oyo. Minana aboti bana oyo mama oyo. Mitemo ezobakela mama oyo ya bana oyo ya boti. Oyo akobenga ye bata mama ndenge nini azali. Le cœur de l'homme. Amen. Le cœur de l'homme. Et ça dit que Samson zolinga Delila de tout son cœur. Mais Delila zolinga Samson na mitema misato mibale. Motema liboso amour ya lokuta ya mibale na bomaye pona sina zoki mbongo abatu. Boso yoka batu tokuta na mama na. Amen. Ozo sala politique nzoka adversaire politique na yo batindela yo traître moko akota pe na parti politique na yo. Ye moto alivraka secret nyonso ya parti na bino na ngambo. Je boko yako yoka ngambo wana bazuye bakomise ministre. Na sena moto. Amen. Na sena moto. Samson laksana makasi na yote dogo lingaka ngai te. Pona nyo kosa la bonga pena mwasi na yo oyo lingaka komoko oyo laksanga secret na yote. Samson a résisté, Samson a résisté, Samson a résisté. A comme na point moko le corps est devenu faible. La biso ibokati nga suki ya motu makasi musi. Pona mwasi Jésus qui a moto à Kati. Samson lamuka alamuka boy bambuna bakali. Tibaki kotobola ye Yesu. Mais l'amour de Dieu Nzambe atika Samson. Pour l'année, pour Samson, à Samson qui Nzambe na bike kote. Andimela kite Nzambe ya ba Philistin. Nzambe ya mboka wa atikali ya Nzambe na bango ya Israël. Mikolo eza koposana soki moto eza kobima. Oyo na yebisa bino ke eza na ba problème osu oluki yango. Eza problème obomisa. Mais eza na problème osu okobomisa. So bakati loboko ebima lisote otikali napi ya libela. Mais so bakati suki ekobima. Le secret de Dieu avec Samson, heureusement, il va voir dans le souk, il va se faire dans le col. Le col est qui, il m'a su se rebimater, moyen longa, heureusement, secret ça dans le souk. On t'a la nzambe, nzambe ça la va camner na calcul. Na cha ya mona souk. Mikolozo pour ça na souk ezobi. Mikolozo pour ça na souk ezobi. Tu vas rendre compte que souk ebimi, ndaye qu'on a porté. Amen. Ne sois pas traître dans le konayo. Kozwa mbongo te poke ne kotela moto poison. Mbongo wana kolia yango te. Kobebisa te esika oyo kozalaki malamu. Kosubela te mai oyo zomela. Okoluka mai ya komela. Amen. Esika oyo kendaka ole, omeli, olali pongi kobebisa esika wana te. Kobebisa te. Moto atelaka yo confiance kobebisa te. Parce que moto asalaka moto mabe azalaka tranquillité. Est-ce que vous avez ngai? Linga basalo mabe. Yo kosala bato mabe. Soki moto asali yo mabe nzela nyonso akokendaka azala tranquillité.
ayibi eloko na yo, abimi na mwasi na yo, abimi na mobali na yo, yo yeba oyeba te, mutu wana kozalaka tranquillité. Nzela nyonso akokendaka akozalaka tranquillité. Apona nini nasalaki moninga wana boye? Apona nini nasalaki moninga wana? Akozalaka tranquillité na vie. Mutu ayibi eloko na yo, akozalaka tranquillité. Akoyokaka mitema ezolobela ye, bavoi ezolobela ye. Pona nini osali moninga loba? Pona nini osali patron na yo? Pona nini osali pasteur na yo mabe? Akozala tranquillité. Les traîtres sont punis. Amen. Amen. Tout bon Dieu. Tous on peut s'en merci. On peut se dire mon col à l'élo. Et mon col à moi à l'élo. Le col à l'élo, mon toit simi biso. Le col à l'élo, mon toit battre la gabiso. On peut se dire merci. Na oya zapo na biso to bonde la porte na Yesu. Zambe tata na biso na yeko pesa merci. Na yeko pesa merci ya koleka obo moina ngai yo muto sibia. Merci les saints bon Dieu ceux qui aussi baki ngai tembele na zaki. Na mitambo nyonso banguna batia contre ngai soki intervention na yo te yango lelo naza reconnaissant ya kopesa merci. Merci notre bon Dieu, merci le Père des Pères, merci les Saints des Saints, merci incomparable Dieu, merci la protection de tous les temps, merci le Dieu vivant grand et tard, notre Père, merci. Sans toi je n'ai pas de vie. Sans yo. Merci merci Esprit Saint grand Créateur. Batia mitambo na famille, na baneve, na bami, na quartier. Evoluer mes mangas na terrain. Papa arraché kai, papa arraché kai. Otika kaite, simba kai. Epargne na bato mabe ya mokili, na bato ya mokili, na bato ya famille, na bakuna. Epargne kai, epargne kai, epargne kai, epargne kai. Sabe na na ningi osenga Nzambe. Nzambe alongola kimia na kaya banguna na yo. Ba oyo basala yo mabe. Ba oyo bakana yo basali yo mabe. Na ba oyo bazokana lisuko sala yo mabe. Loba na Nzambe bazanga kimia. Loba na Nzambe ezongela bango bazoluka contre yo. Loba na Nzambe écrasé, loba na Nzambe éliminé, loba na Nzambe ba oyo nyonso na kati ya libota na yo saka na lati bango pona kobebisa libota pona koboma bango moko bakufa tobondeli yo notre Père, notre Père. Ba oyo nasala malamu bazoluka bazokela na babe to bazokela na babe baba kimia elongo sécurité côté la banco. Sécurité côté la banco. Pas on a fait malade. La carte dans le côté de Zambé ya banga. Oya kanisi la Samson. Oya kanisi la Samson. Habitons sur le côté la Samson. Yoka oya komema koko na yo na ndako ya nganga, oya komema ilamano na ndako ya nganga, foto na yo na ndako ya nganga, eloko na ndako ya nganga,
bomaye moko tobone na kombo na Yesu. Oyo nyonso akokende na eloko na ngai. Oyo nyonso akokende na foto na ngai. Oyo nyonso akokende na kombo na ngai. Obali botana na kawa ngai. Compliqué ye. Bomaye. Compliqué ye bomaye. Compliqué ye bomaye. Compliqué ye. Eloko nyonso ya bana na kwa ngai. Ekomela bango complication. Ekomela bango complication. Ndaka kokoka ngai te. Ndoki akokoka ngai te. Jamais. Zana mokili oyo diable a quitté animé d'une grande colère, cherchant qui il dévorera. Ba onyoso bache mitambo pona koboma yo. Mitambo na bango ezongela bango. Amen. Zosa la prière koloba ete libulu nyonso batimoli contre ngai ezongela bango. Amen. Poisson babongisi contre ngai ezongela bango. Mitambo babongisi contre ngai ezongela bango. Tobondela komona. Lobana nzambe mutu nyonso oyo azaya yote azaya ngai te alongwa na nzela na ngai. Bato mabe balongwa na nzela na yo. Po mutu mabe so kangami na ye finalité kaka kosalo mabe. So sekisi ye finalité kosalo mabe. So pese confiance finalité kosalo mabe. Okotikala na bakese ekse kati na yo. Yango zoloba na nzambe bomo inanga sirlateur mutu nyonso aza ya ngai te aza mpe ya yo te longola ye na nzela na ngai nakutana na ye te akutana bana na ngai te akutana bana vengeance te mpo aza ya yo te tokondi leno de la bana. Alongwa alongwa na nzela na yo. Alongwa bien-aimés dans le Seigneur, na kati ya vengeance mutu nyonso akoya kisi kindoki ekosimba te. Ezala na libota na bino oyo akokende kozwa bakisi ka sakrifie akomisakrifie ye moko. Akolia makolo na ye maboko na ye. Libota na ngai pe ya yo kisi ekoreniaka jamais. Kindoki ekoreniaka jamais. Oyo amoni yango amilia. Oyo akendo luka yango amilia. Oyo akomema kombo na yo foto na yo na ndako ya nganga ekomplike ye. Nganga kisi akorenie te, ndoki akorenie te na libota na yo. Na kombo na Yesu. Etika libongo ekosalema bongo.
ndoki moto mabe motema mabe alongwa na nzela na yo moto nyonso aza problème mpona yo alongwa na nzela na yo alongwa na nzela ya libota na yo alongwa na nzela ya bana vengeance alongwa tika nguya ya moto mai mopepe intervenir mpona kobundela bitumba arme ya banio banzoi na nzambe intervenir mpona kobundela yo bitumba mpona kobundela bitumba loboko na nzambe esimba yo ekamba yo etambwisa yo atako monguna akiti sur la terre nzambe na biso mpe aye sur la terre pour nous protéger pour nous défendre contre kanda ya ténèbre tika ilombe nzambe na vengeance abomba mpe abatela kolo tata na biso merci yo nde obatelaka malamu yo nde obundelaka malamu biso nyonso tozali awa toriska na bomoi na biso soki intervention na yo te moto akobika za te banguna batiela biso mitambo ya ndenge na ndenge yo nde oepargnaka biso yango toza na confiance tozongi liso epa na yo okoepargne biso na mitambo lisusu batie liboso na biso mpo oza nzambe tata na biso baoyo bakokota na nzela na biso na ndenge ya mabe esukela bango ndenge esukelaki faraon akotaki na nzela bana ya israele goliath akotaki na nzela bana ya israele motu na ye ekatanaki oyo nyonso akoti na zone na biso na zone ya bana vengeance na zone ya mabota na biso mpo na kosala mabe oyo nzambe adisparaitre ye moko akufa ye moko ekomplike ye ayeba ke nzela aponaki eza nzela mabe nzambe ya vengeance nzambe ya moto mai mopepe na yo etelema mpo na kobundela biso mokolo lelo na maboko na yo toyebi te nini ezoya lobi lokola yo oyebi toye kaka kobomba na epai na yo mpe tolobi bomoi na biso ezala mokano na yo oyo olobi yango esalimela biso oyo obongisi yango ekomela biso napamboli mokolo ya lelo napamboli bana na nzambe napamboli bana ya vengeance bipai na bipai bazali mpo oza nzambe na biso na kombo na yesu tobondeli mpe tolobi amen amen tema na yo changer position bokola suka ekozala na bandoki bokola suka ekozala na barishe bokola suka makambo ye mabe politique mokili echauffe yo mama wete muta mama merci éternel